Bonjour la famille, j'ai vraiment un secret à vous dire. Je suis aussi la femme de Koffi Olomide. J'ai vécu pendant beaucoup d'années à cachette, à secret. Aujourd'hui, je voulais. Ah! Les affaires de Koffi Olomide commencent à sortir de partout dans le monde. Partout dans le monde, dans ma cambo, moi, na bana Koffi, bana Koffi. Pendant ce temps, Koffi a un crâne, un homme trop intelligent, un homme qui sait calculer le temps et les circonstances. Koffi Olomide, c'est l'homme de temps et des circonstances. Actualité pénale, il y a musique, il y a Koffi Olomide et Zobetamate. Mais comme c'est un homme intelligent, et veut toujours azalanaba actualité avec au boulet you are ne ko lobela et ko lobisa batu makambo ebele batu ko lobela you are na trop abeti chite libre agbe pa selfie ayena bana makambo ya bana ekoti. Pendant que Koffi fallait azako préparer Azako sala makambu na ye e beti boye bana babandi kobima ke ya kenaya mwana wana nde sika ye kosukola kosilisa na makambu ya polemique ya kolobela yu arena ya fali epui Koffi ayeba ayebi ndenge ya kokanalize situation wana olie ya kotika nanu makelele ya miziki ezala il a kanalize sa doucement bonnement et sûrement avec précision. À côté si maman a kati, si si, kangi photo, batu tout balobeli photo wana. Ye a vu selfie na mwana, batu tout balobeli makambo wana. Et lobisi pe na basi oyo, ba kose la Koffi Olomide bana. Lokoloko la YouTube vundu, a kose la Koffi Olomide mwana, yepi abimi, naba manite bandi koloba, ke ngabo ena boy ba koiba mwana etoile, yo kutu, etoile ya pambo tika la kozala nangote ba pesa yonde ko pesa etoile mama chivundu, me ozo ko prane makamute. Tala ndenge ba botoli mama alia etoile, akomi kotambola lelo akomi fani ya bawario depuis ba botola ye etoile wana nde ko botola etoile mama aliaza ba pesa ye etoile a brillant même ko la mona ke ye akomi danger etoile wana elimwa akoma ko kima ki masima bawario bozo ko prane makambuti bozo ko prane makambuti boza boné bocha ba j'aime aweza makambu ya ba analyse aweza place ya ba analyse. À l'âge y a ba soixantaine d'années, le temps n'a jamais été à notre côté. Et rozoko la, ta ezako ki mapeyo. Notre légende azako mona ba signe de temps. A comprendre qu'a komi mukolo, a komi mukolo a koli. Autre temps, autre mers. Asi a sakana ki na ye. Le lot komi tango ya kosangisa bana. Na oti koyoka batu balobi ke Koffi azalaki un infidèle, se bo bandi kotala ba nombre ya ba age ya bana wana, donc Koffi azalaki infidèle na foyer yango azalaki ko maltraiter soki alia. Boyoka nzembu wera soni ya yemba. Merani ti mambo te, molongani ya tonto fili, linga mobali na yo, na mo, ayemba nzembu wana, ayemba papa, papa wemba na Amazone. Koffi Olomide na bote, King Kester na Lilian, na otikali na Koffi Olomide na gode. Ayemba ango, soki wera yembi makambwana, ezalaki na ba 2001, 2002, tolo ba 2002. 2002 era album ezako bima. Deja Koffi azo yemba, Didi Stone na ba 2001, azo yemba Didi Stone. Pandake tawana, Mama Godet zalaki na foyer. Seke, ma alia azalaki koyiba
Azali ko ye muto ya ko bebi sa pe le foyer ya muto azala ki deja ko jota ko zwa mobali ya bato bozwa makambo yo na serie na album ki buisa pimpa ya Wera son ay nini mera ni timambote titre nzembo wango so ki timambote ayemba Koffi Olomide papa wemba na Amazon Koffi Olomide na Godé King Esther na Liliane ma papa ndombe opertum na mamari Nzembwana Mama Godé azalaki na foyer pandake ma Alia azako bota Didi Stone. Donc Didi Stone pe ye moye kutwa lobalo kabilobela ezate parce que mama na ye pe azalaki fruit ya divorce ya Koffi Olomide. Mais si que sika différence za, différence moye na eza na place oyo. Ma Alia tika kokosa batu ke ma sisi aye muta bebi selie foyer eza bongote parce que ye après divorce na ye ne ma sisi aye kozua ebonga c'est à partir du divorce ne ye kozua place soki bino bokanisi ke Koffi akokufa ye moko ce n'est pas possible oya za koloba ke baziba na kaba étoile mwana na yo propre ko iba étoile po me osala nango nini apesa Didi Stone étoile depuis azako yiba depuis mama Ali azako yiba bakabela ye étoile bakabela pe Didi Stone étoile depuis ce temps là mais baba na oyo ba mini ba soki ba ministre soki ba minu bazaka kawana bazako wandire divorce wana mais makambu ya papa na mama bazoko tate kotoyo la charmante la plus belle de tous les temps selon le cœur de Fally Ipupa Nicki Menga Fally a sala même chose mwana wa mama wana tikala jamais kolela bana na ye bazala kawana batikala jamais kokota na foyer makambo ya papa na mama to tikala jamais komona bango na réseaux sociaux ba ye kufinga bana wana bazana éducation ya ba, ya fie lokola minu éducation moko makambo ya papa etali ba bango te mais makambo Didi Stone na za ko ya ko sala atiepe Atiye pe lisusu pike lisusu na bana na TikTok. Pike kaka. Me pike na kolobe lango te. Na kolobe lango ni mkolo mususu. Na ubanda kutika makambo ebele paske azoli nga balo bela ye. Ya kuma na ngana azoli na mwona kene tiba grasi mbizi. Mwasi oyo batiki na zoli. Anga ye. To kuma na bapete na bana nini na kiafantiyaji na kuminote. Na mutu ya V5K lokola Didi Stone. Ba V5K. Aza mwana mkola, aza mwana mkete, aza jana wa 20 dani kuna. Soki mama na aza na 27 na foyer, ya aza na kombe dani na foyer. Soki mama na ye, so aza na foyer ya Koffi panda 27. Soki 2001, ti lelo eza 22 ans, wera aza koyemba Koffi Olomide na Godé. Ta wana deja, Didi Stone aza kena, soki aza na 27 ya mariage, e bongo ta wana, 5 ans wana gunani azalaki wapi donc mama Ali azalaki koyiba azalaki pe muyibi yesi kazalaki nde vrai muyibi ya foyer ya bato parce que sindia tikala jamais koyiba mais mama Ali ya aibaki foyer ya bato oya kufinga etalie mais moi je fais les analyses selon les faits et puis tozana nzembo oza ko approuver makambo wana ezali Nzembo zana kibwisa pimpa volume 1 soki volume 2 ezana na titre nango timambote mama ngo je pense que naoki kazaka na Londres na pesi mbote sikaza menzembo na ye ezana ba preuve a l'appui ya kolaksa ki mama Godé ya 2001 azalaki na foyer ya Koffi Olomide 2001 ti le lotoza 2023 eza 22 ans Soki mama Ali azana Koffi pendant 27 ans donc 5 ans wana azana Koffi mais ya koyiba 5 ans wana azalaki déjà netilikangu ya Koffi azalaki mwasi azako préparer transition ya Koffi pour bazala na ye et puis soki yo obukani na yo kotikala na Congo olingi kufana na poto mwana oyo boza kufinga mwana changu soki mwana ya wapi alobaka te mwasi ya kimia azana e chanteuse Aza lokola batu misusu wana te bayaka na bango ba danseuse basi o bazanga avenir
Kodbi nande vi na bango pen, pe, gagne pen na bango, ba YouTube vundu et tous les autres, etc. etc. Na ba bibisa wana, etc. etc. Cindy Aye, pas comme danseuse, mais dans chanteuse, très respectueuse dans le quartier latin. Et là, en direct, tous ces hommes-là, elle savait qu'elle était la seule femme et elle savait ce qu'elle voulait dans l'orchestre. Au côté à Kofi Yeka Kandé Azawana. Kofi Azolela, Cindy Azawana. Kofi Alingi Kolia, Cindy Akolambele. Malgré ça, Azako Yemba toujours. Azako préparé. Donc, ce que maman Lia, yo oui bati. Ozalaki déjà, yo prépara qui transition, ya divorce, ya magode. Po ozwa et bonga. Ce qui le lobazui ya yo. Pourquoi monde mobimba? De bazako bakomi koloba loba bilobela. Pourquoi monde mobimba bazako salon dire bazako ignore date oyo kote la libala nata oyo magoda zalaki na kati ya foyer ozomona te ke ozo sopana ma alia tika bilobela bana bazawana ozalaki incapable ya kosangisa même de bana oyo bazana na afrique na okoprendre et bongo bazana na france kaka wana oyebike wana babana ya mobali nanga incapable ya kosangisa. So ki lelo sini, to moni ata so ki na photo kaka ya pamba. To, is, to si to moni ango de fwa. Sindia kanga photo na minu. Sindia kangi photo na kenaya. To yebite lobi ya kanga photo na banani. To yebite. Alors lese otan otan, to sepela na oto zako mona, to felicite pe oto zako mona, to encourage pe oto zo mona na misu. Sindi lekere azana motema malamu. Aibi kuandire situation, aibi pe ko comprendre ba ton. Ta oyo, ata soki a tieli Kofi lo yenge, aseme amboni ke Kofi aza deja avancé en âge. Kofi n'a pas besoin ya ba tension. Aza ko maîtrise situation wana deja bien. Soki mama alia siliki po ba pesi ba kabeli Cindy lopango. Eza cadeau et puis eza droit. Aza na, donc, eza eloko ba pefak ba pesa. Eza pri moko boye, eza nete pri Nobel bakabeli ye, pona kosunga Kofi Olomide. Me yo osundoli mobali. Ye, esika mobali oyo ozako obwakisa, oyo yo obwakisa deja, ayeko lokota ye, asali ye, akomise marke depose. Yo omoni mabe, ma alia, zonga pe moto. Pembe wana, eza make-up, soko longoli ba mascara wana, okomona baride deja na elongi. Oza mama mukolo, zala na maîtrise, comprendre temps. Yo pe ozo kende deja, ozo komi deja avancé en âge. Mwana na yo, di diston, soka zala ki pena, ndenge batu bazalaka. Nde oza deja koko. Ozo sepelo kende kokufa sa komona ta koko, ozo ata koko na maboko. Di diston epe, abebi sa, chance na ye pena. Apre vinyo swa sali, eko zwa mwa damso, kongole loko la ye, me abebi si chance wana. Okebite ako ya kukuta na sika na batu moko boye na kombi bawario. Bawario ndi bakubanda kubima na ye. Paske abebi si chance ya muto zoka ba diske. Ba triple diske d'or. Ba diske ya platine. Ba diske ya diamant. Ako suka sika na bawario uyu. Bazao bazao ba weshu weshu wana. Bazala kana ba sarsemu wana. Bazo. Angai. Eza makamu. Maisha ni surprise. Muyomba batoto yote ni mie. Partagez la video, mukomante, mujiabone. Tukutane ku video ingine. Asante.